Alléluia. Zambe apambola biso nyonso, nkolo apambola, Mungu akubariki, Mungu akuone. Tozongisi matondo nanu epai ya Nzambe oyo abateli yo apesi yo ngonga olanda biso na ndako na yo na nzela ya television. Tokobondela pona message ya Tata Nzambe. Zambe na bikamwa, Zambe na nguya, tokei kozongisa matondo ya koloba nkolo kumama paske yo nde opesi ngonga papa. Mama alanda biso na ndako na ye na ngonga oyo à travers message oyo ezobima na ngomba. Zambe abikisa yo, Zambe abundela yo, Zambe akanisa yo, Zambe akangola banjela na yo. Au nom de Jésus, amen. Oui, papa, mama, tozali na ngomba ya kimweza mission, ngomba ya prophète Ngoi Wangoi, oyo tozali lelo oyo na directive ya Tata Nzambe ya koloba oyo engunzami enyoloka. Tozali kobanda milulu na biso ya 10 jours ekobanda oyo le 20. Donc oyo le 20 oyo ezali dimanche oyo ezali le 20. Tozobanda milulu ya koloba ce qui est courbé ça doit se redresser dans ma vie au nom de Jésus. Oyo engunzami na vie na ngai enyoloka. Oyo engunzama esala nini enyoloka. Santé oyo ezali courbe enyoloka. Libala oyo ezali courbe enyoloka. Kobota oyo ezali courbe enyoloka. Voyage oyo ezali courbe enyoloka. Fiançailles oyo ezali courbe enyoloka. Salaire oyo ezali courbe enyoloka. Ba démarche oyo ezali courbe enyoloka. Zamba pesi biso 10 jours lelo ezali mokolo oyo to clôturer 4 jours na banzi kalate oko vivre nini Nzamba sali na 4 jours oyo to salaki na bandeko oyo balandaki kaka ndenge yo zolanda. Mais sikoyo to komi na ngonga ya 10 jours oyo ezobanda le 20 février oyo le 20 février tu le 1er mars le 20 février tobandi retraite oyo ezali intitulé ce qui est courbé dans ma vie ça doit se redresser. Ile yote ya kukunjama mu maisha yangu inapashi inyoloke. Tozwi teme yango na Jean chapitre 5. Jean chapitre 5, Bible lobi na verset 2. Or, à Jérusalem, près de la porte, tobandi nano na Luc, s'il vous plaît, kuna tokokoma na après Luc, Luc chapitre 13. Luc chapitre 13 nde kuna tozobanda nano introduction ya musala oyo ekosalama na 10 jours. Luc chapitre 13 verset 10 à 14. Jésus enseignait dans une synagogue un jour de sabbat. Or, il y avait là une femme rendue infirme par un esprit depuis 18 ans. Elle était courbée et ne pouvait absolument pas se redresser. Elle était courbée et ne pouvait absolument pas se redresser. Jésus la vit, lui adressa la parole et lui dit, femme, tu es délivrée de ton infirmité. Et il lui imposa les mains. À l'instant, elle se redressa et glorifia Dieu. À l'instant,
elle se redressa et glorifia Dieu. Donc mama oyo azalaki na église babengi synagogue, temple, Bible lobi tous les jours mama oyo azalaki na église, mais na église bazalaki na capacité wana te ya koloba mama oyo aza ya kogunzama mukongo milimu ya mabe. Donc maladi wana ezalaki maladi ya milimu ya mabe. Mama oyo Bible lobi nini, malgré basali ya nzambe bayebaki ki azali mundimi na bango, bayebaki ki abelaka, mais bazalaki na capacité wana te ya kobundela ye anyoloka. Mais arrivé ya Jésus, hallelujah, koya ya Yesu kaka ndenge ozomona invitation oyo ezali invitation ya Jésus Christ. Invitation oyo eleki même invitation ya koloba babengisaki yo epai ya ministre quelque part, babengisaki yo epai ya autorité moko quelque part, mais tozoloba autorité ya ba autorité nyonso, l'homme de Galilée, les lions de la tribu de Juda. Bible lobi Jésus a enseigné. Or il y avait là une femme rendue infirme par un esprit de démon. Alléluia. Donc moyen anyoloka ndenge ozonyoloka boye ezate bangunza misaye azotambola kurube mutu ezotala na se azokoka meme kotombola elongite atala bato parce que mulimo ya mabe ngunza misiye makambo na ye nyonso azotambola avec oyo elongi ya humiliation, elongi ezangi esengo, elongi ya makambo na ye tambola kate. Bible lobi papa mama tangu mwana mwasi oyo akutani na Yesu mama oyo 18 ans, calculé souffrance ya 18 ans, souffrance ya 18 ans makambo tambola kate, souffrance ya 18 ans makambo ebeba, souffrance ya 18 ans mais mama oyo abonzaka, mama oyo apesaka badime, mama oyo apesaka ba offrande, mais démon angunza misiye. Nazoloba na yo papa mama ke demo oyo angunza misi misala na yo, demo oyo angunza misi libala na yo, demo oyo angunza misi bana na yo, demo oyo angunza misi voyage na yo, puissance ya tata nzambe nzambe oyo nazoteya yo awa na kimweza mission na ngomba ya profete ngoyo ngoyi azali nzambe oyo akonyolosa banjela oyo ngumbami, akonyolosa ba démarche oyo ngumbami, akonyolosa visa oyo ngumbama ebimakate nzambe na biso akonyolosa yango tozala 10 jours. Ce qui est courbé, ça doit se redresser. Tozali ko banda milulu oyo na jeudi oyo ya le 20, jeudi oyo lelo oyo komuna ba témoignage boni eleki na 4 jours, ba témoignage vivant, ba témoignage te ya koluka. Ozomona muntu akomi meme na âge ya ménopause te, mais satana asaliye yaza nano akomi meme na âge ya koloba te ke meme demi ménopause, mais satana kangaki makila pendant 3 ans. Awa na ngomba ayuki kaka mbela ndenge tozobenga yo aye na 4 jours na simbaki yete place tozo prier kaka parce que prière etokaka awa. Hallelujah. Toujours prier, asuka de boum fungwa mi boum makila epimi règle bimi pendant 3 jours sans même tomber les saye, sans même nasimbaye, sans même aye bisanga même sujet que papa na ye na sujet pour na libumu makila kangama, mais puissance ya tatandambe. Hallelujah. Et simbi mama wana asuka boye makila zongi motwani na ya sepeli joie ezongi. Après ba démarche boni, après kotambola na ba église boni, après ko bonza boni parce que mobali na ya leli alobi to bonza meme ba mapango pour na kaya mwasi na ngai me makele fungwa makite lelo oyo ménopause oyo ba démon ba imposaki esali nini ekwei, c'est-à-dire papa mama tozali ko yebisa yo ke nzambe oyo tozali ko benga yo ezali nzambe ya ba patati patata te, ezali nzambe ya ba théâtre te, biso tozo
vivre wana ngomba nzambe original oyo alobi na biso ke na 10 jours ekonyoloka oyo nyonso engumbami et c'est la vérité. Muntu nyonso akonyata na 10 jours oyo oyeba ke misala ekonyoloka, libala ekonyoloka, voyage ekonyoloka, santé ekobikisama, parce que puissance ya nzambe na biso bakangaka yango te na kare moko ya koloba ndoki songolo ndi akanga yo ndi akenda kokunda yo na se ya mai ndi akenda kokunda yo na cimetière. Toza na nzambe wana ya bilobela te sans puissance. Biso tozali koyebisa yo nzambe oyo akopikola malade wana elongwa au nom de Jésus. Alléluia. Nzambe oyo akopikola bokauki elongwa au nom de Jésus. Misale kufungwama tozana bato akoma kisome mais lelo oyo azana musala lelo oyo azali na salaire ya koloba ya solo parce que tozali kosakana te tozo kobenga yo ya koloba papa mama oyo ngunzami enyoloka ozolanda mama oyo Bible lobi. Jésus le vit, lui adressa la parole et lui dit: femme, tu es délivrée de ton infirmité. Verset 14. Et il lui imposa les mains. À l'instant même, elle se redressa. À l'instant même, soit redressée au nom de Jésus. Oyo ngunzami enyoloka na kombo la Yesu Christ. 10 jours ezobanda oyo jeudi na ngomba ya prophète Ngoyi Wangoyi ozali na kote ya njili okomi na rond-point Ngaba omati bis ya kimwenza mission place ezosukela ezali bisika ya kobunga te ozali na kote ya Ipen oye olekisite vetu bakitisiona arebele ozi transport ya kimwenza mission place babengi kimwenza mission bakimwenza eza ebele nga nazobenga yo ke Nzambe alobi matanano na ngomba tozali na likambo ya église na yo te toza na likambo ya pasteur na yo te toza na likambo ya prophète na yo te tozoloba kaka ke na katikati ya ndako ya pasteur na yo makambo na ye yango wana ezotambola na ndako ya prophète na bino makambo na ye yango wana ezotambola ya mbala oyo ekomi ya ndako na yo pe otourne regard ke nono oyo ngunzami na ndako na ngai oyo ngunzami na bademarshe na ngai oyo ngunzami na misala na ngai oyo ngunzami na barelation na ngai ezioloka au nom de Jésus. Alléluia. 081 503 22 93 Nazongeli 081 503 22 93 ozobenga ngai moko kaka ndenge ozolanda papa mama oyo ngunzami enyoloka ozali na baprofesi ebele Nzambe alobaki ya mbala oyo elata nzoto ozali na barevelation ebele Nzambe alobaki ya mbala oyo elata nzoto. Bible lobi à l'instant même après 18 ans il y a souffrance arrivé à Jésus elobaki teke na pesi yo cure il y a une semaine pour bika na pesi yo cure il y a 10 jours pour bika mais arrivé à Jésus lobi nini: femme, tu es délivrée de ton infirmité. Moulimo ya malade salinini et kimi au nom de Jésus. Tozo banda jeudi oyo le 20. Jeune na biso ezali jeune a sekete. Problème na biso ezali koya. Tango zo ya uya na esprit ya koloba oye koluka ba mbiku dite. Oye koluka ba cérémonie te. Oye ko bonde la Nzambe tata. Alléluia. Bible l'obini ni papa maman. Mais le chef de la synagogue, indigne de ce que Jésus avait opéré un miracle. Alléluia. Batu combien bazoboya yo omona yo pe témoignage. Batu combien bazoboya yo pe olanda bikamwa oyo. Tala ndenge ozwaka kaka ba rendez-vous na komata ngomba na komata me uyakate me yambala oyo Nzambe ya vina ngai alobi kozanga na 10 jours oyo te
okozanga yango te nini condition ezate condition telema kaka ke nake koluka Yesu nake koluka banganga te bambikuji te nake kobondela tala bandeko oyo bazobika sikoyo tala bamaladi ya minene oyo ezokende yo ozozela nini bisika ovandi 081 503 2293 libala na yo enyoloka misala na yo enyoloka ndako na yo ekangolama bademarshe na yo ekangolama au nom de Jésus na memi yo pona tango ezali muke ya télévision landa makambo nini ezoleka na ngomba au nom de Jésus. Alléluia. Jeudi le 20 si le 1er mars okotatola okobosana ne pense plus aux événements passés au nom de Jésus. Ba événement ya minene zokisi yo mutema longola yango nanu telema ya katokutana matali susu na ngomba 10 jours oyo ekotikela yo bilembo ya sango ya sika 10 jours oyo ekosepelisa vie na yo ce qui est courbé ça doit se redresser au nom de Jésus. Tolanda nini ezoleka na ndako ya Nzambe. Amen. nayaki epai ya nganga te nayaki mpe koluka kisi te nayaki na ngomba koluka Jésus mpe Jésus wana asaleli nga na kati na ngai nayoki voix moko elobeli ngai nde nayoki kekimi ekoteli nga na kati ya motema na ngai yango nazokumisa Nzambe ya profete Ngoi wa Ngoi natungisamaki na bahumiliation makasi. Nzambe apesi nga kimia nayoki ka kimia mpenza na kati ya motema na ngai ondile na le mpenza glace na kati na ngai ezalaka lipai nyonso nazwaka kimia. Papa Ngoi wa Ngoi nautaka partir ya ndako boye. Oui, maman. Merci mobile nanki naoka vertige makasi est-ce que nakopenda kokoma pesa na kati église kuna ebi kote tosala ke fort tokoma kaka tipe tokombe bakoto bon bika vertige oyo ezo continuer kama makasi est-ce que tana kota na kati église na kwa kofanda tondeni mobile na bote na ko lele ko mukie kaka okukuka ko supporter kaka tipe mama libote liza bole kaliboso poto sambo na batamaladi metanga na leki liboso bo bano sambela boye vertige so bono mona rana titango sambeli ko sima so place wana toki makasi metango sambeli peka wana moko vertige no sine style pona ngai nyango tata la monene pona nza pona pasteur Ngoi wa Ngoi asala makamene pona ngai komisio betela Yesu ala maboko Ntuka mbala liboso penza na koma awa. Mungongo mama tuyuka kama. Nalandaka yoka na television men fwa na benga kayo mingi na ba telefone papa awa boy. De na kukaka koyate. Siko banda lobby banda na lalaki na tongo. Si poko ana zaka kolala. De mutema nangezaki ka biente. Na seli bumu nazoka pasi mutema nazoka penza biente kana misala mabe. Ko lelo na tongo na lamuki ngaki na okilika te de ba barrière moko kana linga kana yate ko ngana talika bonga kiti na sokoli ngaki lelo na kusala te lo moko te na ndako na sokoli mwana ngapi na sokoli ngaki tozokende ata to ebinzela te me
tokokota ka bongo ndenge balobaki ndenge nayokaki lobi na olanda na télévision na kokoma na komo ya pe na komo ya ti mama moko boye alobi o nzela eza koto ye ke tokei atiki biso quelque part to ye pe totelemi wana frère wana ayebisi biso tokota ko de na kobi de na bando oyoka nzoto mabe libumu ezosala pasi de nazoyoka motema na ngai ezaka likolo kadeke na komi awa nayoki mbala moko nzoto na ngai komi na kimia naza lisusu na eloko moko na banda ekokandisa te na libumu wana ebanda kosala nga pasi nazoyoka ngo te une semaine déjà nazaki kaka na bafièvre nasalaka ka bafièvre nazoyoka lisu fièvre te tola monene na nzambe oyo asali kati na nga vraiment banda na ye awa ni mafuta ni prophétie ni eloko moko te ka parole na prière nakotaki retraite ya 7 jours bon ezalazokoka nzoto na nga bakopakola yango pilipili basini wana esili mbo ntango nazongi na ndako nazozonga kaka na douleur mais lere nakomi na ndako bato nyonso balobi obiki vraiment tomoni vraiment guérison mais nga nazoyoka kaka douleur mutu nyonso nasemeki na nga uti kanseta abi asemeki nzambe asali obiki vraiment elongi ya bomoto ezongi mbo efale tokota le 24 tokomi le 21 Saint-Esprit elobi nanga kovanda na ndako te zonga kaka na ngomba bana balobi mama me olobi le 24 nga habite na zongi l'heure na ye tokomi lundi napesi mama Viki asombela nga kisi azwi kisi yango te nazoyoka badouleur nga abi jamais badouleur oyo enyokoli nga minga mo nazoke oluka kisi babi okokoma nga na kombo ya Yesu na kokoma nazwi makolo na matingo banaoki makolo Yesu ezotinda kaka na continue toyokanaki na osuka na 7 nakomi na 7 nga wana makolo ti na masanga mbila nayoki ata douleur moko te natambolaka te bandeko na nga 3 ans nakoexplike douleur wana te vedi natamboli ndenge nyonso badokter baoloba nango okoumela te bamaladi batangelaki nga impossible belo bare bebe eza cirrhose de foie muchopo ye mulai nga abi wana bino bolobi naye kozonga croya ke douleur ekosala douleur esali ngai te nalali douleur te siko ntango prophète atei na Jean 5 alobi Yesu abimelaki ebosono ya 38 ans na liziba Betsaida abi lokota etoko na otambola kende alobi oyo aza na kondima a exercer foi wana alenga pe na tambo na yebisi bamama nyonso nga na kiti kaka na lubwaku wana mama rokoka te ngai makolo nzambe apesi nga à travers parole na ye azaka nsima ya maloba basali na ye mpo akokisa nga nazotambola na kiti ti na lubwaku wana na se na ye komata nazongi bapekisanga kolia kwanga te kolia loso te kolia makemba te banda na koti 8 jours nga aliaka ka kwanga mais nazokende sel très bien bagage ezobima très bien ya wana nakumisi nzambe wana nabiki lelo nabini bango wana toke mai nazokita ngomba na vitesse bango kutu bato normal na matimbangu natiki bango ngabi bomoni makambo ya nzambe nabiki lelo na lupango baomela pema bana nzambe bisika nyonso bozolanda biso napesi bino mbote na kombo na Yesu Masia ezanga votre humble servante maman Pierrette Bachinde obomesana kobenga mingi maman Pierrette nayebi ke bomesana déjà komona ngai beaucoup plus na ngomba chaque fois nazoza na ngomba awa nazole bino ba bonne nouvelle na ye lelo lisusu koyebisa bandeko oyo bozolanda ngai nayebi ke olanda no ngai otala nga chaque jour tolekaka na prophète ngoyi wangoyi awa na ngomba kimwenza mission mais ozora no courage oyaka ate surtout yo ozotala ngoza na baduta kosakana te ozoloba lobi bana baoka nde moko to mikolo na makambo ezobima bapase nyonso baaka ndenge moko satana memona distraction te ndeko na ngai awa na ngomba ya kimwenza mission nzamba zosala tolekaki na prophète tolobelaki makambu ya kobenga batu po baya na retraite ya 10 jours tolekaki na yebisaki bino ndenge nini batu babikaki na retraite ya 10 jours tozalaki na prophète bolandaki tolekaki lisusu mpona koannonce bino retraite ya 4 jours
Bon, moi, qui n'est pas babika qui n'a 4 jours. Donc, à chaque fois, maman Pierrette Bachinde, nous avons les cas toujours dans la télévision pour nous benga yon de cause un problème. Aux autres talanga siko yo liboso télévision partout aux ali. So kozali banda mboka, benga biso na numéro za liboso télévision. Prophète Ayambara, azana une audience ti. So ko bengi ye moko kozwa ye mo na téléphone boko sambela nzambe ne aza sans frontières. Nzambe azo travailler na kati ya prophète ngoyi wango aza sans limite. Ye azo koma partout et puis azo opérer. Awa nzambe azananu ndeko nanga awa nzambe ya solo ya fresh azananu tobetaki mpona lisolo ya mai makambo mai oyo eza témoignage en tout cas botikanga mpe mama températe lelo nazo témoigner donc tovandaki na retraite prophète alobi tovandi na ngomba bato bazosouffrir mpona mai nzambe oyo abenganga na mosala oyo nzambe oyo atinzi bato baya na kati ya retraite oyo jamais akoki kopimela bato oyo mai ya régie des eaux ngana fandaka lokola mutu nazalaka na mois d'août muke nazotala parce que naza mutu or niveau ya foi ya prophète na yanga ekokana kite prophète alobi torota mai na ngomba naza na confiance en nzamba benganga alobi yango esali même pas un mois mai yango ane bimi nzamba simbi ndeko kaka lokola yo ndenge zotala nga na télévision ndeko wana lobi ngai na nzibina za mutu liboso na teli nzambe mai na ngomba ke bato bazwa na ngomba bakende susu na ba rivière te koluka mai banyokwa malisusu te basalela mai oyo nga na tie ndeko wana lande pe ka ndenge yo landa ngai alors siko yo za na ba problème na yo eumeli pourquoi pas yo potele molobi nga pena ke no na ngomba na kendo sambela ndeko wana o alanda ki biso na télévision ate mai yango ezobima botala niveau de pression eza na mai wana lelo na ngomba awa bazoluka lisusu mai te ato ye na air nini kosukola mai tozomela mai ya robinet ya régie des eaux kaka prophète aselaki foi confiance en nzambe na ye sikoyo yo ozolanda biso tembe ozodute mpona nini batémoignage ezoleka ebele ndenge nazoloba lelo awa toza dimanche retraite ya 4 jours touti kosilisa yango tokoleka na batémoignage bokolanda mais après retraite oyo ya 4 jours tozobanda 10 jours kala te ovandi no na ndako okendaka na ona église awa ndenge eza bo ezokipe te ata oza pasteur ministère na yo ozomona makambo ezikomi kokoma compliqué mata ngomba ti babi ngomba nde biyano ngomba nde makambo yaka awa na ngomba tosambela prophète ngoyi wangoyi o expliquer nzambe ba problème oza nango siko kita otaso problème wana econtinue nzamba azali nzamba asili nanu kosala te ndenge balobaka le temps de miracle ne pas encore passé oui awa vraiment te un miracle nanu eleki te nzamba azo continuer kosala alors na 10 jours oyo ezoya prophète alobi nini oyo egumbama ekotelema bino nyonso boyebi histoire ya mwasi oyo azalaki courbe na kati ya église pendant 18 ans aumela na église wana ka ndenge yo mpo aumela na église okoma oyoka soni so na bino akie na ngomba pasteur na biso osilika oza mondimi ya pasteur problème no esimba te makambo esimba te libala no baproblème bala no bavie compliqué yo moko makambo na mosala compliqué mais obike so na ke sembela ngomba pasteur na nga kosilika totika koza bafanatique ya bato toluka nzambe parce que toza bato ya nzambe oyo nzambe asala tozozonga na bino ensemble tozonga nanu na kati ya église tolanda nanu batémoignage ya bato oyo bayaki mpona 4 jours tala nde nzambe abikisi bato oyo bayaki balanda mpe ka lokola yo c'est parti merci beaucoup. Bonjour papa. Ukaki wapi nalo? Njili na quartier nini? Quartier 1. Yesu akumama nini mimaki wao na ngomba na kimweza mission. Nalandaki na TV. Namona kibeki bato bando tatu na maladi ya bele moko kutumwa moko mbaki ke asumbana te. Oui, oui. Aye a prier aisa kaka aba misusu. Amen. On a tapé le béni na TP na komikiti sosa na ngamo na vivre ngo par rapport à passer misusu. Depuis yaki ya la 4 jours. Na komo ka komikiti sa ulali na biso. Ulali na bino ba passer bala exemple na. Alléluia. Bala exemple na. Baba yako inanga pamba. Te ba wino ndenge ni photo moni obo ba passer misusu ba yamba yo for audience. Yo ozo vivre biso comme papa na bana yi. Ndenge Jésus azaki na bayiko ina. Alléluia. Alléluia. Jambe nini memaki yo papa na biso oni.
ba bitumbaka ya satana ya nini wana nzoto nanga bakoma kobundisa ngo butu nyonso so nalamuki badouleur lokola mutu babundisi ye na kati ya zamba babetaki ye na ntongo sikoyo douleur moko ya kosakana te esali bambula ebele. Par exemple, ezali douleur ya nini? Douleur mukongo na mikuwa nyonso mona pasi poko kondo sala omona eza mwa pasi defo mona zola muka 14 mandola yaki lobo zola muka 14 ayaki vendredi ntango nayaki ya premier jour tosambeli ifaye nalalaki te nazongaki ndako ta nazongi ndako kolamuka yangi na ntongo mutu mwa namoni elongi no changer ngabi mo elongi no changer ndenge ozalelaka namoni obongo te ntango mpe elamukaki douleur wana namonaka namoni yango te namoni elamuki bien nzoto mpe makasi samedi faye na ya nazwi contre ya mosala empêchimaka ya sate na ndenge azala vendredi faye na ya nayaki jeudi vendredi faye na ya na ye te samedi na ye tolali na bino lelo tolali na yo tolali awa lelo 4e jour tosambeli mpe tosambeli nalali suwa na se awa nalamuki susu le même douleur wana oyo namonaka namoni yango te namoni donc nzoto kaka pepele donc namoni ke nzambe kitaza awa esali combien de cas douleur bambule ebele mpenza tokeba église omeli bakisi okoti meme ba radio mais douleur wana kaka esilaka te ya do douleur ya badouleur généralisé komaki généralisé na nzoto donc satana aza lokuta donc tosukisi ye awa nzambe akuma mabekela yesu kaka mabesu mama Hélène tangu mama Hélène azoya tobeteli yesu wana maboko bonjour mama Hélène damba pambola yo utaki wapi mama Hélène na uzoni nataka kulanda papa na television namonaki nde bato babikaki bato motema bato bapema bapesa balitatoli awa ngape nazalaki na pema le nakokota radio batali babio bazomona kote ya motema na ngai eza lokola evindi motema evindi ngabi nakokende kaka place wana en tout cas nabengaki papa lobi papa bandaki kobenga natali toi kita place serbo ipene nayaki awa nakumisi nzambe me tobandaki kopriere liboko moyena tombola boye ezalaki kote ya kere kote ya motema moyena tombola ezalaki te pasi moto le papa zuba kaka bondela nakomi kobondela kaka libondeli nde yango le nalalaki mpe na bina le nalala liboko en tout cas ça va nayebi kele na okota échographie baokuta yango te ozoyoka nini sikoyo na kere sikoyo nazokelo te pepele esali combien de temps maladi ya kere yango bon bamonaki yango kaka na mbulu na oyo tikoleka wana 2019 so toza na 2020 olobi nini na nzambe abikisi yo napesi nzambe merci nzambe ya papa ngoya antuka azali nzambe tosengaki yo nini mpo obika eloko moko te papa ya priere namelisaki yo nini eloko te olobi nini na ndeko moko kuna batémoignage na bango ezalaka travailler boya bokomona nga mamelenda te boba mamelenda yo otaimwane antuka boya yo mpe bazali kotala bango na televizio lelo mpe bakotala yo batala nga mpe bamona ngai betela yesu ala maboko Maman Francis. Merci bandeko balandi. Nayebi ke bolandi vraiment ba image wana bo sepeli na bandaku. Eza montage te na rappelé bino mutu moko bengi nga lobi na nga maman Pierrette. Yo zoyo kanana pasteur wana. Tika kokota na baje ba pasteur. Sala musala na yo. Tolinga kona musala na yo. Oui. Bolinga nga na musala na nga pe naza témoignage vivant nga pe nzambe ya prophète ngoyi wangoyi na ngomba aseli nga pe makambo ebele. Alors pourquoi na bomba ngo tant que bato mususu pe bazo souffrir na répondaki maman wana na yebise na lobi maman soki oza na tembe nanga po mona ke toyokani na prophète te mata na ngomba to mema ndeko no aza na problème na ngomba yo moko obenga ngai nga na oluka yo te. Donc toza na nzambe oyo azosala totika nanu badutu totika tembe eloko moko ekoti siko na kati ya Congo na biso na kati ya Kinshasa na biso ekitisi foi ya bana nzambe
vi ba comportement ya basala nzambe, vi ba comportement ya ba prophète. Et ça li ke bana nzambe ba komi na incrédulité. Et ça li ke bana nzambe bazui recul. Bazo ko kasu ko na confiance ya basala nzambe te. Mais yo bi osala confiance na nzambe te. Osala confiance na mosala nzambe te. Tandis que Bible yango moko lobi ke mutu azo sala confiance na basala nzambe ko réussir. Mais yo za confiance à basala nzambe te ko réussir comment? Parce que comme ko mélanger nyonso na lobaka chaque fois, so ba faux dollar ezali, ba vrai dollar pe ezali. Tozo ressources na ba témoignage. Tolanda bandeko babiki na ngomba et puis on se retrouve juste après. C'est parti. Diabète matin na 477. Malaria 3+. Babundi kwa hôpital. Diabète kitaka kate. Docteur aye alobi Mama Tondo, vraiment to bundi, to comprendre te, ndenge nini ezo kitate sucre na yo. To moni kaka photo bimisa yo, okende continuer traitement na cité. O ekiti na matina 300 na ndambu, na tongo, na pokwa 200 na ndambu, na pokwa kaka bongo don ekita kaka normal te. Sikoyo babi to bengelo docteur o ya nini ya régime. Asale la régime comme ça pour okende nanu o sa na régime lem susu eko kita ne sika nango ezonga normal ba bengi docteur aye asale nga régime apesinga des papiers biloko na ko lia te na ona ko lia na ye na ndako ba pesinga pe ba insulin wana na continuer awa na ye nango nazo kende hôpital so na ke kaka ndenge na zaki kuna kaka bongo changement ezati. Mais na olanda régime so na ke na tongo 200 na ndambo na ke na pokwa emati 300 na ndambo kaka bongo toujours na okende o dépenser pe na journée moko 9000 okende bo futi na oba opesi la insini mi wana otalisi oba otali lo sucre ozwi moto ko kende ko zonga donc na o dépenser 9000 na journée eloko moko te si kaka bongo na bano matana kende hôpital na komi awa na kutana papa lokwa to banayi ko pesa na pembote atuni ngai lobi oh mama ndenge nini mikolo na omona ote po emsu lokwa na tekala nga masango na fufu mona pesa nga mbongo tindela nga masango tindela nga fufu abinde na omona susu de omata po na koteka nga na bi papa na zo bela na kote kuto hôpital pe na bimi siko na ozo traitement yango mona zo kende ya lobi te kotana papa wa prophète kotana po asa lo ba prière pour ngape na yeki ka pe boyi na maladi wana mais siko na bikaki kota na papa to taki pe na mbaye na nga yebisenga bitala papa ninga yebisenga toke nanu to kutana na prophète to yepe to kutana na prophète to kona nda ku to bengi ya bimi de banda abondeli to sololi abi mama to ana 10e jour ya prière sala tu oya okota prière wana ngape na ye na koti prière to koti 10 jours to ko kisa ku 10 jours te na sala kana kasa 5 jours changement papa iko ebisanga ko kende so hôpital pe 4 traitement na yoki moko na banga bi u balube so ba ti silimi wana te vertige na ozala mal à l'aise matasu makasi na kina ndako nga moka na binzambe nanga na bandi ko bunda na kasi ndenge papa ebisanga na okende so hôpital te mais na elika ke yo ko sala lokola papa prophète ebisanga na kata na ko kata na ebisi papa ngabitala papa ndinga ebisi ngalo bialo kwa mosala nzamba ebisio yo landaka oya ebisio na kati pe traitement tozo bunda na prière to bakisi sous 4 jours à prière ti tant to silisi donc na komi bien vertige wana ezaki susu te eloko moko pe te papa lo binga mona ebisio mukolo yo kozonga pona pito okene ko lakisa fika ti to sisi dimanche lundi ebisi ngalo zonga l'hôpital ke etal sa suti lundi na kei batali normal ekomi combien ekoma kipo lokwa na liaki po soko le matarandam ezaki 110 ekoma na 130 po na liaki ale sikoyo na eko vanda na kei sikoyo na hôpital na la bonne ne kuna pa ina zalaki docteur abenga bi mama Matondo ndenge ninga bi papa sikoyo ça va docteur bien nzamba sali abi oh sikoyo bien diabète singa bi bien docteur abi te yaka nga na ndimite ya ko sasa sous contrôle et pas na biso na kei abi nanga mema biloko kolia oyo kolia na 12 heures na tongo kolia te na ke na tongo na koti 110 atali nga bi mama Matondo oh yo tano diabète te nga bi na ebise ki nzambe oyo to bondelaka akosala pe asali na kendaki na église ba prophète
en tout cas tozalaki na mabondeli nzambe oyo ya prophète asalaki maladie esili abi en tout cas continue kana nzambe wana lingi yo asilisi yo maladie wana mpona ndimaki te ngana kesaka koza kaka okomi diabète tosisi mpe na koti su na 12 heures na le na koti su akei normal abi nzambe azwa lokumu kende en tout cas sambelaka makasi na nzambe wana en tout cas na bi oyo baza na diabète baya mpe na baya ebele baya mpo bazwa guérison nzambe ngoya azosala ya minene mpe ya kokamwa kati na esika oyo amen. Tozongi lisusu tozokontinue na bino bato boza tembe incrédule ozomona me ozondimaka te mais plus ozondima te plus likambo ezoumela parce que soki vraiment olobi oye awa na ngomba tozobanda 10 jours le 20 février tozobanda 10 jours ekosila le 1er siko soki yo lobi na nga maman Pierrette nga nazoya na 10 jours oyo ezobanda jeudi ya le 20 na ngomba ya prophète Ngoyi Wangoyi na kimwenza mission yaka nga moko mpe maman Pierrette na koza na 10 jours wana yaka na 10 jours siko 10 jours esila yo ebisangaki nzambe na ngomba asaleli yo te epuis ntango ozomata ngomba banda koyebisa nzambe obi nzambe nga naoke na ngomba naoke luka prophète Ngoyi Wangoyi te naoke luka yo nzambe oyo ozosala na nzela ya prophète Ngoyi Wangoyi parce que prophète Ngoyi Wangoyi azosala le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob aza na nzambe mosusu te awa bapesaka mai te eloko te mungwa te. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, prends ton lit et marche. Nde makambo ezoleka awa na ngomba. En tout cas, kokamwa tango ozomona miracle oyo ezosalama na kati ya ngomba awa. Ndenge nzambe azoutilize bato. Tozongi susu na ba témoignage. Botela bandeko oyo babiki na montagne awa na retraite oyo ya 4 jours. Tango azoya tobeteli Yesu na maboko. Alléluia. Jambo mama Francine. Habari gani? Utasema Lingala Swahili. Twendage mulingala. Zamba sali leo nini mama Francine? Zamba sali likamu sikati na boma unangai. Fomo korona yake awa na ndimaki tete na kokoma awa. Bameminga na moto. Bakomi siliso kuna na nzela. Natali nzela bo nzela molai mabulu. Nalobi na mama na kokoka kotambola te. Mama lobi mekaka kanzoto koka kotambola. Mais soki na tamboli boeti na lembi na bandi na se na bandi olela na binzambe komi sanga esika na zokende na ngomba na kuzonga lisusi mate na bandi koya na komika na ngomba wa na kwei na laji wana penzambe asunginga yatindelinga bato basimbingai baye kukomisanga na ngumba malaji obo na sina umeli na ngomba nda 7e mois banda 7e mois siko tozali na na mbula elekaki etiakinga kutu paralize na bandi kobendana kana na se ntango na bandi obendana na se ata nake kosukola boye batinga na dushe na koka kovanda te na obimaka na se ti na ye komataka na mbeto na lali na koka kolia te na koka kosala ta eloko moko te mpe nzambe na ngai ntango alaki na bafungoli tebe sikoyo ya na ngai colonel amoni na tebe alobi ngabi papa na lukaka place oyo ba pasteur ya solo bazali o bazali na nguya ya nzambe bokende kotika nga kuna po batambela nga na bika na kokufa kaka bebuyi bino bovandisi nga na ndako pona nini na koti hôpital soki 3 fois na zobika te na komela bakisi boeti na koti ba radio soki kisi esili maladi ezongi ezali maladi ya malamu te namoni maladi oyo ezali ya maboko ya bato fo bokende otika nga na ba pasteur nde ya na nga colonel abi pasteur moko alekaka awa boye na TV ifo bosala makasi bokende pe na ye bayebise babisombe essence otia na nani na motuka bango bakanisaki ezali kote ya nzela ya bakongo nde mwasi na habite ezali soki bokomi na re moko wana toyokaka na be nde bakozwa siko moto ekokende odika bango sikoyo bakoma kuna pe na ye mpe ndenge nakomi awa nakumisi nzambe mpo nakomotambola nazalaki kotambola na nzela maladi wana ebimaki nga liboso ezalaki o malaria batraite maria esili baye koloba lisusu o kifoide batraite kifoide esili ezosimba te tina ye nabandi koyoka mokongo ebandi osala nga pasi pasi
mokolo moko bomosi aya na ngai alobi tika na ona mase yo mokongo azwi vite amase boye amoni mwa buto moko na mokongo abi eloko yango ezotungisa yo yango ebandi koya pe etinga mokongo makasi ngabi nzambe na ngai pe nazwaki mosali mosusu ya nzambe abi soki maladi oyo basali opération te okobika te ye prophète ye mosali ya nzambe me alobi okobika yango te nakobika te edécouragé bato nyonso tu na ndako ye mosali ya nzambe sikoyo alobi na yo te asalika ndenge ezimbaki alobi okobika te okobika te mpo basala okaka opération na mokongo bato nyonso bakomaki na mawa na bana na libota mpona mosali ya nzambe alobaki kaka bakata yo bambeli sikoyo ye papa ye koloba te oyo aza mosali ya nzambe te mosali ya nzambe moto akobondela moto mpo abika akosengela ye ngolu mpo ye abika sikoyo ye akomi kodécourage biso boye ye ayokani na docteur wana mpo tokende na yo kuna mpo aboma yo okokende mpe te omona yesu mpo tokende ka na ngomba lokola mpe na ye na ngomba batala sikoyo na 4 jours nga moko nakomi otambola mpo nazalaki otambola kaka na nzete nzete yango mpe nabwaki nakomi awa na bandi otambola nga moko nzambe azwa lokumu mpo eloko ya kovimba esali boni sikoyo ebandi kokita moke po soki ezalaki ka na kovimba me nalongu wana te nakomi awa olobi nini na ndeko moko kuna andimaka te ke nzambe abikisaka mama nzambe abikisaka etali kondima na yo mpe nzambe abikisaka soki ozali na kondima nzambe akobikisa yo na yo na 10 jours okozala na biso nakozala betela yesu wana maboko mama lea tango azwa tobeteli yesu wana maboko mungu akubariki dada nana azotatola nzambe ya munene nzambe ya ngomba yango mpona nyokwami mingi na koluka délivrance makile kenda ça fait 5 ans 5 ans rek omonana te et pourtant oza nanu 35 ans d'âge namonaka 35 ans okomi mimi na katikati te ya batara 85 naluki lobiko wapi nake po wana na bandosala na pale dipepo na konta musala bapesi nga bona kenga liema balekisi nga na scanner $250 baomona eloko te balaki do baechographie baomona eloko te mpona nini makile kangami mpona nini nake na mutu modikembe baobi te oza bahormone eza mokie bozongisango bazongisa ezonga te nake na koluka baprophétie baloba te makila no nde eza na basalelaka yango banani baprophétie bazoloba kaka me bazopikola bamonaka kaka bayebi kopesa message me bimisanga kasi bisika bamoninga oyo oza soki wapi bakango bimisanga kasi pikolanga oyo omoni bisika bakanganga bazokoka te kaka bamessage osomba nanu makila ya yesu elambo osombi melisa eglise nini wana makila ya yesu elambo elambo donc 20 Sema makila Yesu wana na église koloba komba ya église pardon na sombi melisa église mobimba sombi ata $50 bango so bamela balelela pour makile rien donc na tamboli na sili maele sili na bisi mbana ngana na vandi na kunuka sute makomba nzaba na zungu kutu katolike na usambi ya survey po ba ventire leki kande ezalaka tolanda télévision tolandi papa na télévision makambo nyonso ezobika bona boye papa tokende na komeka nzambe na papa nga na lembi bavantire 2020 tozala na 2019 isila 2020 pete ndinda koluka papa obi te nga nzambe nanga convaincre nga tokende nzambe apambola mobali na yo tokende kaka kolemba te ti toyaki 4 jours ya semaine passée mokolo ka premier jour tonyaki matambe awa tolalika nuit moko donc neti lelo tolalika butu ya mokolo wana makile bimi betela yesu wana avec tolaka soki makile ninge bima regle oyoka badouleur oyoka badouleur donc oyebisaki meme ngai teke makile ekangama nayebisako mpe ndenge toyaki wana tobeteli ata masolo te eloko nini toye na koluka nini te toloba ata nini te tolokendena komeka nzambe butu wana ni menoro badouleur mpo oyokaki regle ninge bima ebimaka te na situ kaka aloba na butu anga bia sola natia loboko boye yango mpo nazwika papier génique na gumbe ya seka ntongo etala ngai ninga amoni ya sola tozela nanu so esala kobele jour premier jour deuxième jour troisième jour 4 jours makila normal abondant alléluia mais
tout bien non passer na habiter tout 4 jours ici là vous signalez ngaité et l'autre côté même les hommes pas éviter qui ngaité donc j'ai la moka 4 jours ici donc normal bapati nyonso na yaka nango boye stomac nyonso pakata eloko te donc après 5 ans makila efungwami normal yo ozali na ba 35 ans mais bapesaki oza ménopause ya kindoki si tozongi ndako tozonga ndako nake na église kaka ndeka église baokamwanga na mosala nzambe okamwanga ongengi boye mpe tomi makasi tocomprendre tongengi donc rayonnement moko boye tocomprendre baoyo nde komela bavile baobabaisaka bavile nde baokamwa donc témoignage ya monene bazokamwa tina bengi mama na biboye na mama akamwa mokili ya mabe sambela kaka kangama na église wana oyo balongi milimu na yo nde bitiko tikala Alléluia. Vraiment nakumisi nzambe na satoli monene na ye nayebi te eloko nini na opesa ye donc nga moko ezolekelanga donc na mutu moko azo toyebaka kaka na bible mwasi moko akangama 12 ans na makila mais awa siko tomoni yango na ngomba yo eza 5 ans mobali na yo kutu azali na biso awa olobi nini siko na mama moko mpe kuna aza na bitumba bon nalobi na mutu oyo aza na ka lokola nga oyo azolanda nga na minute oyo abanga te aya na 10 jours ezobanda le 20 c'est moi aya koluka monene ya nzambe nzambe aza nani si ton dieu échoue essaye le mien oyo ezala bamosusu do akata eliki alongola espoir abi bango nyonso bazalaka ndemo te yaka vraiment na milulu kozanga te yaka na foi yaka na kondima na yo ekobisa betela yesu wana maboko tobengi témoignage ya sika na papa na biso inspecteur mpo na ntango bamosusu bazela mokolo mosusu papa na biso bonjour papa oyo abundaki awa na bapriere lelo oyo ekokisami mpo na mosala bonjour libotela nzambe bonjour papa inspecteur naye kokumisa nzambe parce que ezalaki facilité bitumba moko na passé 120 jours wa olalaka kaka awa ebele bakufi batiki parce que concours topasaki depuis le mois d'avril 2019 attendant seulement baélection esalami bapromesse et comme il va ministre kaka voyage na présidence donc biso ebele bakufi pour l'église mais subitement ekovima et yango nde ebimisaka forcément même si salaire ezalaki bloqué depuis quelques années cette arrêté là ebimisi yango mbala moko les mois même il faut la payer. Nous attendons que par cette grâce-là qui a déjà été offerte, le lundi au mardi, le signe soit bien. Donc, il va signer au commis officiel inspecteur. Vraiment, nangana ya kote na photocopie le signe malheureusement. Kolinga joya na yango mais donc vraiment na komisi nzambe. Nzambe ya awaza ya tembete. Azali nzambe moko oyo même ezaki impossible. Même batiaki na planète nini akozwa yango. Donc vraiment nayebi ke boza na bandako bosepeli bozolanda ngai maman Pierrette nazo continuer toujours na ngomba bomoni vraiment ke naza na ngomba botala nsima na ngai sacrifice soki olingi oresir na vie fo yeba kosala sacrifice ya kotika nanu mbetu wana olala kolingaka mingi wana depuis bandi kolala na mbetu na yo wana solution eza te tika nanu mbetu wana yaka na ngomba tolala na se toluka nzambi po mona clair na likambu na yo o mona clair na malade ozobela ba docteur balembi yo ana ngomba ngana moni bato ba cœur babiki ana ngomba na moni bato baye na sida babiki bato baye na malade ya diabète babiki mutu aya tambola kati abi papa ngana tambola te na moni mutu bazomema mais atelemi atamboli ebongo yo te po anini ebongo yo te po na nini yo po bika te un miracle nanu eleki te awa epa ya prophète ngo yiwango condition ezati asengaka mbongo te ke ndeko avant yo bika yaka na consulter yo ndeko avant bika pesa TV na yo yaka na congélateur pesa lopango pesa mbongo non tozwaki ofele tozo pesa ofele en tout cas awa epa ya ngoyiwango isoki oyo obiki nzamba zo utiliser prophète makasi mosali na ye azosalela ye ndeko na ngai. Alors ici kozali kimambangu 10 jours ezobanda le 20 oyo le 20 février tozobanda 10 jours et kosila le 1er koloba te ke nazali na programme te naza na temps te balobi
ata na mukolo moko kaka so ezaki jour na yo eza jour na yo yaka awa na ngomba partout ozolanda ngai eza musika te ngomba ya Kimwenza mission soki outi ba côté ya Bachangu je ne sais pas na Kinshasa awa biso no sotebi rond-point Ngaba soki okomi na rond-point Ngaba olobi ozoluka place bazwaka ba taxi ya Kimwenza mission bakolakisa yo soki okomi wana omati babisa Kimwenza mission yakati na terminus ya Kimwenza mission kaka soki okiti na terminus ya Kimwenza mission olobi nazokende na ngomba ya prophète Ngoi Wangoi to na zamba ya la borne donc nzela wana kaka ozotourner mur ya katoliki ti okomi epa ya prophète tango ozotourner mur ya katoliki okomona batole ya bleu tango omoni kaka batole kote na lopango wana ya batole ya bleu wana nde sika prophète Ngoi Wangoi azali wana nde sika yo ozoya kobika soki outi côté ya Gombe outi ba côté ya Bambudi je ne sais pas partout place ozolandanga okiti na Ipen zwa babiso ezokende rond-point Ngaba lobala bango na kokita na Bel Air donc bokoleka cité verte après cité verte okiti na Bel Air wana otuni kaka nazokende na montagne ya prophète Ngoi Wangoi tope na zamba ya la bord ba moto ezali ba taxi ezali ozwi wana bakomema yo ti na ngomba awa ya Kimwenza mission nzambe azosala awa na kati ya ngomba nzambe vraiment azopéré ndeko nanga telema place ozali yaka awa to bondela yaka awa omona loboko na nzambe mekana nu nzambe ya prophète Ngoi Wangoi nayebi question lembi et so perdre espoir mais yaka nanu awa na ngomba tozongi susu na ba témoignage parce que ba témoignage ezebele po nzambe azosala tokoki obomba te et puis batu wana bayaki kaka ndenge kaka yo zolanda ngai pe babikaki tozo banda bitumba ya munene jeudi oyo ezali le 20 ti le 1er mars en tout cas sala effort yaka toza na ngomba ya Kimwenza mission numero oyo moni na se ya télévision benga prophète Ngoi Wangoi yo pe okotelema wakotatola ezalo za musika benga par téléphone miracle kosalama tokuma melinano babike kote tokuma melinano banganga te nano toteki Yesu na biso te Yesu na uta na ye na village depuis à 13 ans timelo nazana ye yango alo mona kinzamba lobi prophète kima nano na Kisasa kende somba ngomba vana na ngomba parce que ba aventure leki mingi mais ce que je sais ozoya te awa pona ba cérémonie ozoya pona ba nzambe oyo azobikisa bato akota likambo na yo apesa yo pe musala apesa yo pe libala apesa yo pe salaire apesa yo pe voyage apesa yo pe elonga yamba kimia na kombo na Yesu Kristo amen. Ibandana yo sekufa na yango ngai na ye na mikuki zambe na bumu zambe na omanga moyenge bene nasikala kaka na yo nzambe na ngai ebi nzambe mosusu te zalelanga o ata bamonga tami pe Libere